MDG TV, une chaîne Wint pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Mais certainement vous allez très bien, moi je vais bien par la grâce de Dieu. Et dans une vidéo oyo ko interpeller ces sacs. Nini lisusu certainement nous retourner. Premièrement, félicitations et bravo parce que na moni bato belé ba komelinga ezala inbox ezala na ba commentaire na vidéo maman biso eser ngalasi. Balobi baza d'accord, baza pour dépravation des mœurs, oyo il faut ici la main. Et l'autre besoin inquiété ezake pourquoi justice il y a deux poids deux mesures. Et ils ont raison. Ngamoko après avoir qu'on réfléchir qu'on tala mambo qui dans les réseaux sociaux, effectivement ils ont raison parce que ils en a battu bengone ba personnage public ebele ya minenawa ba betaka ba biloko ya kosarana te ba oyo lo barsango ba mbodi koleka Esther mais baza inquiété te bazo continuer na bango na vie na bango yango awa pa na vidéo oyo bande ko bota gelenga sesak botinde la président Christian Bosembe papa et botinde la batu nyonso oyo basalaka ba vidéo na bitena binga ba émission ba mateya voilà na ba mateya na ba prophète na ba pasteur prophète le rôle à dodi. C'est ça qu'il faut beaucoup convoquer. Il utilise des termes oyo et musukut na ko lobate devant bana devant bas ba famille de moi si mobali de famille ombevani na kata ya église bana bavandi tata za koteya et à utiliser ba maloba tel que mama tangu yona mobali na yobosi sikolala na bane obolimbisa ngo permettre nga parce que photo lo ba mamunenge ezali et eza ba biloko oyo ezo déranger et puis ngala osepela na travail atana c'est sacre atana musika ba boyebisa ba prophète na ba pasteur nyonso ba teyaka magodalogie baza ebele na réseaux sociaux ba prophète Francis Ngawala baza ebele ba pasteur Marcelo aloba ngo ate yango na mateya na église ke non ko sala na sima pona bato babalana ezala ngo lisumu te za mabete za problème te so boza inquiété te soki comment on dit bozali baloba nini boza culpabilisé te. C'est pas un péché, vous pouvez le faire. Et bon, le pasteur Marcel, je ne dis pas qu'il a utilisé à l'obarbater, mais mais toujours est-il que l'enseignement, il y a Magoda, il y a Mitakala, bolo bana ba pasteur, bolo bana ba tunyon soyo, bazaro te yango, na ba réseaux sociaux. Ba pasteur d'abord, basala yango, so ba osala on a ba réunion ba couple, to na ba église na bango, basala yango sans caméra. Etikala kuna entre bango wa oyoka yoki wa oyoka ta yoki te bakata yango ba morceau batiela biso on ba réseaux sociaux bana na biso pe bakota ba réseaux sociaux balanda pe ba yokaka bana bazala rakirie na curiosité na bazoke ko pratiquer yango. OK na ça pas mal ya ba morceau ya ba maté ya wana c'est na reposter yango parce que batchaka on a réseaux sociaux batchaka on a ba réseaux sociaux. Je vais poster comme ça ba tuba mona pe ba yoka ba juger ceux qui za mambo malamu mutu le rôle dodi vous devez l'interpeller bo pekisa ye atika côté ya ka ba mambo soni bongo avec caméra et tango aza ko loba ba biloko wana ayeba ba terme nini to pe mangala nini azo utiliser eza polite mambo ngo yango tozo lobela awa ya ba dépravation des mœurs. Tango atelemi liboso batu ya pas longtemps vidéo ne mo ke viral awa bana mibali banzo te kufi bazo ko beta magoda bien te un pasteur devant l'assemblée comme ça et puis abakisi na ressemble pona bango ba beta ka magoda kitoko église mo megangi et les gens trouvent ça normal
Les gens trouvent ça normal. Ba pasteur, baza ba éducateur ba masi. Ba biloko wana et ata soki bokoki koteya sexualité mais bozwa ba mesure bobenda bango matoi baza kobebisa biso baza kobebisa bana mike baza kobebisa biso bato zo ba éducation na biso ya bien bazo bebisa biso yango biso nyonso tokomi koya kobeta masola ba magoda ba réseaux sociaux likolo na bango mutu lokola kitingi vous devez l'arrêter. Arrêtez monsieur kitingi yekutu ya yeba vidéo eza partout ba biloko ya bimisa na monoko roto ana ko lobango te bino boyebi. Les tiers des femmes, les guérisseurs des hommes. Mutu a gagné vie na SOKA. Bino boyebi. Donc biloko kitingi a utilisé route na ko lobango ate yependa benga biloko na ba kombo nango. Ba terme msuto zo utiliser eza ba argot. Bien que des fois ils ont sonné peu moins ndenge na matoi, mais ça passe parce que eza ba argot. Mais ya benga rapenda na kombo nango. Boyebi ke ba kombo na ba otanga ngo bona miso batote. Et kombo ya nzoto mwana mosi ba otanga na lingala o lobango na ndene. Mais il est très à l'aise, il fait des émissions à l'obara biloko wana bazo seka et des fois ça dérange hein. Na ki di beaucoup na vidéo ya bongo surtout na TikTok a soza na écouter na miso bato sambwe na muna kala ba commentaire ona zaina mama na biso na papa na biso faso batali ngai ngamoka na kangi na malembe par exemple. Donc vous mettez les gens mal à l'aise na ba mater na bino pa mpamba ya salité ya buzoba côté ya sexualité za mabete mais boye ba quand même comment vous allez modérer na ba langage na bino comme ça bat nyonso bazala à l'aise. Après tout toza ba africain toza ba bantu donc ndé eloko ba message ba pesinga ba lobina nga mère comme yo au moins aux la plateforme ozolanda mokili mobimba pesa ba message na biso loba na président Christian Bosembe soko a interpellé Ngalasi a interpellé Dodi a interpellé Kitingi a bisana ba prophète na ba pasteur oyo bateya ka magodologie so ba rosala yango parce qu'il faut ba éduquer so pe ba la kisa bandimi na bango pona ba réseau songolo pakala basala yango na ba église na bango et basala yango sans caméra. Et surtout ba passer bazalaka sans pudeur wana bino boyebi ba vidéo ya prophète pétage tambola awe keye zongi alobi biloko oyo atala na ba film ya bato mitakala mona na tanga kombona ezate biso nyonso tolanda ba vidéo wana ba biloko aye atalaka aye kola na film ya bato mitakala au pratiquer ngwapi na mwasi na ye faut pratiquer on nzoto mwasi na za propre donc aza na droit ya kolia ya kolembola ya kosala nyonso ba biloko wana elekaka na ba émission Denis Saleke papa Pimboma je crois na l'année émission wana alobi ba passer batika hypocrisie ce qui est vrai aloba yango bango baza kopekisa ye to ba koloba keno biloko ya zolo ba pandake soto tsheli ba passer nyonso ba caméra na ba chambre na bango bo muna ye ba passer ba lelaka Veden bikala comme es. Abi va passer balela ka. Ba passer balela ka de chambre la bango. En fait, ba contrater connaissance les alliés pouvoir. Il faut roter abat, il faut qu'on enseigne mais ça ba biloko oyo na miso batu ba lobarate. Et ça ba mangala to ba langage to ba terme on a miso batu ba lobarate. Pour un respect des professeurs de mœurs effectivement, ba nebele bazobeba. Banebele bazobeba nga bana nga bayebi ba meka ko lo balingala bayebi yango penza te bon eze sengote na yebi na osele fort hein ko ya poto bu mwana moke pe côté musuma be et bref des fois na lo bana lingala et mo ba kota ba réseaux sociaux surtout ya mukolo ba le des fois ba ki para penza te mon fils est né à 16 ans muko mususa yo tu na nga mama nini oyo bune eza nini squat bengi yango penza na kombo to yebi biso nyonso na otala esko na zoyeba te na bana ko expliquer yango ndenge nini na tunyo oyokela yango wapi abina ngano na monyango na réseaux sociaux parce que azoye ko la lingala des fois que na Google azobeta ba biloko mususu et des fois ba émission mususu ya mangala balandaka et ba terme to ba mangala mususu ayebi yango te il faut ya retourna ngai et du coup na vandi nazo na bundi na mekai quand même pour expliquer par exemple donc
moi je crois que c'est ça sur ndenge azwi décision ya interpeller bato attention aussi les nyonso sauté surtout bato musu baza na poto bato ba boma musu baza na poto o ba finga na ba live ya ba mama na yo peut-être moi ko interpeller bango ezate mais néanmoins so musala ni kosali mana mwanda ba bato oyo. La famille je continue justice ya deux poids deux mesures awa na kolobelaka c'est ça que mais ana retoucher ba département nyonso ya mboka na biso Congo. Mambo justice ya deux poids deux mesures ezo déranger ezo ça passer et loko to yebi ke ezali partout ezala surtout na politique bato mususu baza ba ayant droit ya kosala mabe do ya ta yibi mbongo ba interpeller te ba kokanga ete parce que ça perd de famille mais bato mususu faut ba kota ba boloko mususu tentative car mbongo kuto mbongo ngo aleta yibi ta zuite mais tentative lokola ba mutamba aza bazwa ba sambisa ye aller là-bas ba Nicolas Kazadi baza libre bango baza ba père de famille malgré ba détournement malgré ba mbongo ebele li moi il y a pas que lui baza mo ebele même na si ça na conversé ça président Christian Bosemba avec beaucoup de respect ou encore avec tout le respect papa et bozo sala musala bien ba féliciter ba lobby bravo parce que ba marambo e komaki de trop et bo interpeller ba tout oyo ba sala ba marambo oyo parce que na mboka surtout ba musicien côté wana na zoya ba lobby soko interpeller car Esther ba to mususuté c'est que yo a besoin démonstration nde yo ndo sala yango na Esther topé yo ala kisango epa na yo comme ça yo ka bilenge tonto chakwa yo kaka ou carrément il faut qu'on interpeller tout le monde qui il faut l'arrêter celui-là et bato belé master na yo moko Christian master na yo moko ya docteur bo salara ne pe mission a le monsieur qui a dit que les femmes ont une plaie certainement vous vous rappelez comment les nanezo qui mangai mikolo pas comme expert ya saranate bo il est docteur oui il faut te mais azo beta ba des arts na ba langage na ye comme amasa non ndimite ko interpeller benda pe matoyi tant oza ko éduquer bat na réseaux sociaux to ko betela ba to pour pesa ba connaissance na mambo tel magodologie aye ba mamni na zoloba parce que bana pe balandaka banini wana ngai il n'a bien jamais blond na ba kombo nango mais une fois une dame m'a écrit à lui maman ozoloba no mabete mais sauf que mon ba culture onde to kolela et quand vous dérangez on me parce que bana pe balandaka yo na si gens na bana kolobela j'étais obligé na katango na katananga pour na chaba to à l'aise bien que na sexologue et na la connaissance on a acquérir oh il faut pena pesa na bato na muki on atanga na connaissance muki na za nango et na sala effort na me se communiquer na communiquer sans toutefois na déranger c'est vrai déjà sexualité et ça ba sujet oyo de origine na biso ça déjà ba sujet mo za tabou car ba lelo nde bato ba comme peut-être rolongola nini wana baza kolobela yango et mais et l'obité qu'il faut batou basa la libertinage et yako raconter ba n'importe quoi ou ezo sala malamu mingi donc côté wana balobi musala malamu mais si bolongo la justice de poids de mesures interpeller tout le monde oyo ba ko sala ba ko beta ba lokito na ba réseaux sociaux et ko déranger pe ko sala mabe kota ba musicien wana beka c'est ça kota ba musicien bo ta ko interpeller awa héritier wa tatanga utaki poto ya magogo arigi mame Dis-moi ça funny mboka te pardon censure bo censurer nzembo wana une bonne chose bien que na ba poto awa na ba réseaux sociaux c'est un peu compliqué moi bokanga mutunyo se rozalate peut-être à part mais moi je crois censure il faut ekende plus loin dans sens ya bo interpeller musicien oui ezaka te tant bolobini na moment ne silika bongo no nzembo wana bako beta ngote ni na ba bar na bino ni na bako beta ngote banzembo mususu beta maka na ba Kinshasa na ba Congo wana c'est compliqué ba musicien to yebi ba musicien baza ba expert na koyemba mamba salité to yebi bango
na ba tata mikolo ba bima suki ape menzoto mbato yebi bango bosala bango lo te hein na toyoka te bon c'est ça que na yebi ke esali ba mbule belete hein mais pendant existence na banzembo bela salité yembami hein belé yembami bon bref o eleki mais boso courage à interpeller ba musicien o ba yembaka mambo salité parce que lelo musique na Congo ekoma soki disque bimi banzembo betami soki lidobi yembami na kati te ezanzembo te bat ba kosomba te faut mambo salité yemba na kati po bat bazala à l'aise po bat bazala bien po bat basepela po bat basomba et Congolais pe wala linga buzo ba pe bêtise ba ngeno kosomba belé so bo interpeller ba musicien et go sunga so bo interpeller ba musicien pe bo pekisi bango bo censurer banzembo na bango tato ayembe tuta na yango to yebi solo non to yebi ndenge na kimara non to yebi ndenge nini à l'époque c'est seko apekisa nzembo wana bana ko meka obeta ngote ba genre ya ba censurer ndenge wana nde to na ngo besoin mais banzembo beta manona ba lobarani ba kinwa ba lobarani na divagation ba mama ba yana sima ba papa ba beta tonga banze moi ko to tanga ngo eza tellement ebelé ba musicien surtout bazo bima mikolo yo o mususu mutamba chaki na boloko na mona yo teko bima boloko hein abimaki on dirait ka ba période wana avant ba kanga mutamba encore tant mutamba côté prison et na côté misapi na nokoti babato ndenge wana babato ya kokanga y a pas que lui hein banzembo zo bima eza na mona otoko yo kaka en passant mikolo yo kaka en fait bref surtout ba musicien et bo interpeller bango comme ça mituna bango ezonga bazonga batu parce que ça normalité na place ba mema batu jeunesse na réflexion ba yemba banzembo lokola banzembo ba redi ba yemba et interpella et lukisa batu bambongo ngana bi batu belé ba surtout ba banjilwa ba courager ba se retrouver na poto likolo banzembo redi ngana sina ko ba témoin journée belé hein et belé il y a un frère que je connais très bien epsinga mère obi kenga so na bima Congo na ya Angola ti leo na se retrouver na nord eza pona banzembo redi par exemple ole ba yemba banzembo ko instruire batu ole ba yemba banzembo oyo e ko memela batu bo moto réflexion ole ba mema banzembo oyo ko mema révolution ya malamu et pas na batu lokola balaki dube wana lelo to envers ba Afrique du Sud wana et to comment on a la poto tiki Congo qui Afrique du Sud parce que la musicien na ba contribuer na développement ya mboka na nzela na loyembo message mais o abisoka ko yembra mamba salité ko yembela ka basi ko yembra mabele ko yembela sima ko yembra ba dessin insete ko yemba ba c'est tout ce que nous savons mamba malunga rien donc c'est ça que ça la musala justice c'est deux poids deux mesures na Congo bandeko batu muso ata ba sali mabe eza problème te mais ba misusu eza infraction ba mamba ko buka bandako wana banoni ngalo bela dossier on mena banozo attenter sai balobi fo babuka ndako na ye na ebite basi babuki ndako ngo to babuki nano te balobi ke fo babuka ndako na ye akobika te ala chance te et congolais motema mabe na moni batu muso ba osepela non pas parce que et eza mobeko ekoi vi ke mai ndenge zo sala ba dégâts na mboka parce que motema mabe kaka bakokana lokola bango batikela kozana ndako te na vie na bango banda ba futela kaka de bazala ba mikene tilo ba bomba tata mibimba ba mama mibimba na moni penda mutu so sali penda vidéo boza et sepeli sibino depuis quand ni bazo buka ndako sai excuse me bandeko bat ba sepeli ba buka ndako sai ka pona motema mabe ya onini boyko la femme bolimbi c'est ça alarme hein? Voilà immeuble à voici l'homme à Zotonga na Kinshasa quelque part je crois bato belé au mona qui défilé na YouTube na TikTok awa bande oso botine na su image wana na ngome fona lukango immeuble à voici l'homme o bazotonga eza kaka pembeni ya terrasse
Et normalement ils ont immeuble à Robuka, mais le rôle les a voici l'omba lobby, moi babuka mo ezate. Bana monsieur ezaki zinga zinga na babuki, mais immeuble à voici l'omba tiki. Ici ça dépend des mesures. Wana ranyo so pour la ligne parce que voici l'omba za moluba. Je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé, et les pans de sa robe remplissent les temples. Les séraphins s'étaient au-dessus de lui et criaient l'un à l'autre, disaient Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Dans les cieux des cieux, là où vivent les rois, il y a des créatures qui l'adorent et les louent. Dans les lieux célestes, là où règne mon roi, il y a des anges qui chantent jour et nuit en sa gloire. Les 24 vieillards et les 4 êtres vivants, ensemble avec les anges, chantent ensemble en air. Ils ont réussi l'homme d'adorer les rois, car il est l'unique, le seul vrai Dieu. Seigneur, reçois favorablement les paroles de ma bouche, car les portes furent ébranlées dans leur fondement par la voix qui retentissait, et la maison s'était remplie de fumée. Glorifie-toi. Dans les cieux, sur la terre, même sous la terre, tout est l'âme confesse que Jésus est Seigneur, car il est élevé au-dessus de toutes choses, et son nom est au-dessus de tout nom. Jésus, je m'avance devant toi, oh mon Dieu, mon roi, unissant ma voix avec ceux des anges, en jetant nos courants et des coups pleins de parfums odoriférants, nous rendons gloire. Il est beau d'annoncer les matins ta bonté. Voici mon sacrifice, la louange de ma bouche, les fruits de mes lèvres qui confessent ton nom en poussant des cris, car tes œuvres sont grandes. Bienvenue jour dans ta face, que mille ailleurs, car tu es mon soleil, mon bouclier, ma tour forte. Tu me donnes la force du bif, tu m'arroses d'une huile fraîche. On est se plaît à contempler mes ennemis grâce à toi. Prospère dans tes parvis, je porte des fruits, même dans ma vieillesse, plein de sève
verdoyant. Comme le palmier, les justes croissent et s'élèvent comme les cèdres du Liban planté dans les jardins de Dieu. Dieu des vengeances s'élève pour venger mes ennemis. Il mettra la fin à la malice de leurs œuvres, car il est le Tout-Puissant, l'Éternel des armées, El Shaddai Adonai, El Elyon Sabaoth.